Les grandes réalisations de Fati qui changent le Congo. Depuis Nissan Sase, Bana Congo bazela qui changement, lelo. Aéroport ya N'DJILI ezali kobotama lisusu. Porte ya Lokumu à République Démocratique du Congo. Visiteur bakomi kokamwa na bote ya mboka Congo, grand hall moderne bakolonya lokumu, passager bazali kosakana nesengo lokola ba grand pays. Ezadi Congo ezali kobima mosika na molili ya kala, tokotisa monde entier na porte ya dignité. Sepeli Rumwe ebongisami malamu, avion ekita malembe malembe, sécurité komi makasi, moto nyonso azali na confiance, terminal ezali monene, espace ya ba voyageur ebakisami, architecture mikolo oyo elembo a Congo asika. Azali na mandate, Tshisekedi azali na mission ya kobongo l'RDC, Tshisekedi azali juste certain, Tshisekedi azali ko réjouir na peuple, azali kobongisa avenir bato ya Congo tozali komona loke, ezali kobongwana espoir ezongi lisusu na mitema ya peuple. Génération, symbole ya développement, porte ouverte la mokili. Lokumu a Congo, atalaku. Aéroport ya N'DJILI asika. Congo emati. Aéroport ya N'DJILI asika. Congo emati. Aéroport ya N'DJILI asika. Kinshasa goye. Aéroport ya N'DJILI asika. Terminal ya Lokumu. Porte ezali kobongwana. Porte ezali kobongwana. Porte ezali kobongwana. Porte Afrique centrale. Les alliés comme en Wana. Bana Congo, totelema, totonga mboka na biso. Aéroport ya N'DJILI ezali elembo ya Congo asika. Aéroport ya N'DJILI, Congo ekoki kongenga lisusu. Porte ya Lokumu efungwami. Kongenga butu moi ba visiteur ba komi
étrangère bazali kosakana na esengo lokola ba grand pays. Esai Kongo ezali kobima mosika na molili ya kala tokotisa monde entier na porte ya dignité. Aéroport ya N'DJILI, Porte ya lokumu Kinshasa efungoli maboko na mokili mobimba. Aéroport ya N'DJILI ya sika Kongo ezali kongenga Cette nationale ezongi bana mboka basepeli. Sécurité komi makasi moto nyonso azali na confiance. Terminaux ezali monene espaces ya ba voyageurs ebakisami architecture ya mikolo oyo elembo ya Kongo sika. Tshisekedi azali na mandate, Tshisekedi azali na mission ya kobongola RDC. Tshisekedi azali jouisseur te, Tshisekedi azali ko-réjouir na peuple. azali Kobongisa avenir bato ya Kongo tozali komona boka ezali kobongwana. Espoir ezongi lisusu na mitema peuple. Aéroport ya N'DJILI ouvre les chemins vers un futur meilleur pour notre génération. Symbole ya développement, porte ouverte na mokili, lokumu ya Congo. Atalaku, aéroport ya N'DJILI, Aéroport ya N'DJILI bala Congo totelema. lotonga mboka na biso Aéroport ya N'DJILI ezali elembo ya Congo ya sika. ya Kongo ya sika Congo ekoki kongenga lisusu. Porte ya lokumu efungwami. ouvre le chemin vers un futur meilleur pour notre génération. Symbole ya développement, porte ouverte na mokili lokumu. Atalaku, Tshisekedi azali na mandate Tshisekedi azali na mission ya kobongola RDC. Tshisekedi azali Jouisseur
changement. Lelo aéroport ya N'DJILI ezali kobotamba lisusu. Porte ya lokumu ya République Démocratique du Congo. Tala ndenge aéroport ya N'DJILI ebongwani. Mwinde ezali kongenga butu moi. Bavisita bakomi kokamwa na botemboka Congo. Grandol moderne bakolone lokumu. Passager bazali kosakana lesengo lokola ba grand pays. Esaki Congo ezali kobima mosika na molili akala tokotisa monde entier. Ma porte ya dignité aéroport ya N'DJILI porte ya lokumu Kinshasa pungoli maboko na mokili mobile. Aéroport ya N'DJILI ya sika Congo ezali kongenga fierté nationale ezongi bana mboka bazepeli. Ringwe bongisami malamu bavion ekita malembe malembe. Sécurité komi makasi moto nyonso azali na confiance. Terminal ezali monene espace ya bavoyageur ebakisami. Architecte mikolo yo elembo ya Congo asika. Tshisekedi azali na mandate. Tshisekedi azali na mission ya kobongola RDC. Tshisekedi azali fierté. Tshisekedi azali koréjouir na peuple. Azali kobongisa avenir. Bato ya Congo tozali komona boke ezali kobongwana. Espoir ezongi lisusu na mitema peuple. Aéroport ya N'DJILI porte ya lokumu Kinshasa fungoli maboko na mokili mobimba. Ya Congo ya N'DJILI asika Congo ezali kongenga fierté nationale ezongi bana mboka basepeli. Ebongisami malamu bavion ekita malembe malembe. Sécurité komi makasi moto nyonso ezali na confiance. Atalaku Tshisekedi azali na mandate. Tshisekedi azali na mission ya kobongola RDC. Tshisekedi azali jouisseur de. Tshisekedi azali koréjouir na peuple. Azali kobongisa avenir boke ezali kobongwana. Espoir ezongi lisusu aéroport ya N'DJILI asika. Congo emati fati mission Kinshasa boye. Terminal ya lokumu boke ezali kobongwana. Porte ya Afrique centrale. Bana Congo totelema totonga mboka na biso. Aéroport ya N'DJILI ezali elembo ya Congo ya sika. Congo ekoki kongenga lisusu. Porte ya lokumu ya République Démocratique du Congo. Na bote ya mboka Congo. Grand hall moderne bakolona lokumu. Passager bazali kosakana nesengo lokola ba grand pays. Esai Congo ezali kobima mosika na molili ya kala tokotisa monde entier. Na porte ya dignité aéroport ya N'DJILI porte ya lokumu Kinshasa fungoli maboko na mokili mobimba. Aéroport ya N'DJILI asika Congo ezali kongenga fierté nationale zongi bana mboka basepeli. Runwa ebongisami malamu ba
avion ekita malembe malembe sécurité ekomi makasi moto nyonso azali na confiance terminaux ezali monene espace ya bavoyageur ebakisami architecte ya mikolo oyo elembo ya Congo ya sika Tshisekedi azali na mandate Tshisekedi azali na mission ya kobongola RDC Tshisekedi azali juste Tshisekedi azali koréjouir na peuple azali kobongisa avenir Bapa Congo tozali komona mboka ezali kobongwana espoir ezongi lisusu na mitema ya peuple Le Congo se relève, aéroport ya N'DJILI ouvre le chemin. Vélo, aéroport ya N'DJILI zali kobotama lisusu. Porte ya Lokumu, République Démocratique du Congo. Tala ndenge aéroport ya N'DJILI ebongwani. Mwinde zali kongenga butu moi. Ba visiteur bakomi kokamwa. Na bote ya mboka Congo. Grand moderne, bakolo na Lokumu. Passager basali kosaka